Ceux qui toquent sous 15, Genèse toujours 2, 15. Et l'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans les jardins de Dan pour le cultiver et pour le garder. Tobete malobanzambe maboko. D'abord moi nabiso bato na sena moi oyo. Na biloko o nzambe apesa biso mingi tomona kango ezalaka informe pe vide. Alléluia. Mais esengaka na biso tant nzambe apesio eloko ata omoni yango ezali informe pe vide, mais il faudrait yo oyeba kopesa yango sens. Alléluia. Nako cultiver yango, nako travailler na eloko wana, tango ali ko travailler na eloko wana, ali ko cultiver na eloko wana. Soki na lobi culture ezali lokola bato basalaka bilanga, wali ko balola mabele, donc wali ko sala musala po ete epesa yo mbano ya kitoko. Alléluia. Po ete epesa yo mbuma ya kitoko. Yango wali ko sala ko balola mabele wana. Alors atoli ko loba na français balobi cultiver, cultiver, cultiver la terre et puis le garder. Alors bien aimé, na pas moi na bato na sena moi oyo, nzambe apesa biso biloko ebele. Nzambe apesa biso biloko ebele mosolo, mosala, basi, bana, mapango, mituka. Mais na biloko nyonso tu nzambe ali ko pesa biso esenge na biso toyeba ko cultiver yango. Esenge na biso toyeba ko cultiver yango, to pesa yango ezaka mingi vide, ezaka mingi informe pe vide. Biloko nzambe pesa biso tanga ko pesa yo okomona yango ne keloko pamba, okomona ne keloko sans valeur. Mais bien aimé, po ekoma malamu esenge na yo koyeba ko salela yango, ko travailler yango, ko cultiver yango. Tango ko ko cultiver yango, ko pesa yango forme nde ekozwa valeur. O pesa yango goût. O pesa yango goût oyo olingi. Alléluia. Eloko onyoso tu nzambe akopesa kayo, il faut ko eba ko pesa yango goût. Ko eba ko pesa yango forme oyo lingi. Po na ko pesa mnoka ndakisa moke, nzambe apesa biso terrain oyo. Quand apesa biso terrain oyo, batu basekaki, batu ba minimizaki yango. Alléluia. Ezaki liziba ya mai. Ezaki liziba ya mai esika oyo. Mais lelo oyo totala ngozali sous liziba. Qu'est-ce qui a fait que ezali sous liziba de? Puisque ngai na yo to sali be fort po ete ekoma lolenge ezali bo. Ezape lolenge moko na ba vie na biso. Nzambe akoki kopesa yo eloko. Nzambe akoki kopesa yo eloko moko boye. Ekozala nango na forme moko te. Okomona ngo eloko moko ezanga tina. Na miso okomona ngo eloko ezanga tina. Mais tango yo okoyeba ko travailler eloko wana, okoyeba ko cultiver yango, okomona ke opesi eloko wana forme, opesi yango goût et lui forme, bat bakomi ko lula yango. Pe na sima na yo ko pesa yango forme, esenge na ope ko garder yango. Alléluia. Ko garder yango, ko batela yango, ko veiller sur eloko wana de façon que eba na ko bebate, eba na ko bunga te. Alléluia. Ezali bongo nde biloko oyo nzambe azali ko pesa biso na sena moi oyo. Mais biso nde esengeli toyeba ko salela yango, ko cultiver yango po ete eba na kozwa goût. Nzambe akoki kopesa yo tokoki kobanda na cultiver na garder, tokobanda liboso na cultiver. Cultiver na uti koloba ezali kotombola musala, wali kosala musala pona kotombola, pona ko fructifier, pona kozwa mbano, pona kozwa eyano na likambo oyo yo ozana ngo posa. Alléluia. Alors bakoki kopesa yo mwana aza muke. Alors pona ko fructifier mwana, pona ko
cultiver mwana wana okoki kozwa mwana wana alaki mwana moke otomboli ye okotisi ye kelasi opesi éducation atombwami mpe amimi moto na miso na mokili. Alléluia. Nakoki kozwa ndakisa mosusu okoki kozwa lopango nde tosombi lopango bo tokoki kosoma yango 2, 3, 4 tokoki kosoma mpe oyo mosusu ya bavoisin nyonso twana ezali kolakisa ke tozalaki na moko tozwi ya mibale tozwi ya misato mpe toali kokende toali komata. Alléluia. Kocultive nakoki kotalisa lisusu lokola okoki mpe kozwa mobali na yo mobali mais mobali wana ozwi ali informe mpe vide ozwaki ozwi na okomoneka atiti pamba mais mutu wana yo ozwi okoki mpe komatisa ye valeur okoki kokomisa ye na niveau oyo olingi soki peut-être atanga te mais yo otanga okoki kokomisa mobali na niveau oyo olingi. Alléluia. okoki kokomisa na niveau oyo olingi soki olingi atanga okoki koinfluencer olie otiolaka ye osekaka ye okoki koinfluencer na bacours du soir même ata mwasi ozwi fiancé peut-être bato bakoseka ye bakomona ke aza tina te aza malonga te aza forme ali na qualité oyo olingaka te mais bien aimé yo nde moto esengeli osala ye. Alléluia. yo nde esengeli ofaçonne ye akoma na goût oyo olingi. C'est possible akoma na goût oyo olingi akoma na qualité oyo olingi akoma na bakapasité oyo olingi po peut-être nakoki koloba ba jeune fille ezate ke bino nyonso nde boali awa bokobala mibali kaka ya mbongo mibali ya mosolo non mosusu pele mosusu okoki kobala mobali moko aza illettré. Alléluia. mais soki ye wana oyo nzambe apesa yo mais okoki kokomisa ye na ndenge yo olingi okoki kokomisa ye na qualité na goût na yo mais eloko wana ekoleka nini na culture ntango ali kocultive mobali na yo ntango ali kopesa maturité wali kofinga ye te wali koencourage ye baencouragement wali kopesa mobali no baencouragement akokende liboso mais soki ozali koseka ye nde akokita mais ntango ali koencourage ye akokende liboso. Eza lolenge moko awa na elanga na Eden Nzambe apesi moto elanga na kati na elanga wana ezalaki na biloko ya motuya ezalaki na kati oyo Nzambe asa preparaki mpona moto apesi ye. Alors Nzambe asengaki ke moto ayeba na kotravaille mpe ayeba na kogarde yango. Alléluia. Asengaki ayeba na cultiver mpe kogarde elanga wana. Alors eloko oyo ezali eloko mingi biso bana Nzambe tomonaka yango un peu compliqué toyebaka te bamisusu ya misusu kocultive na kogarde tomonaka yango esalaka biso baconfusion mingi esalaka biso confusion mingi. Mais bien aimé na pokona lelo naye koyebisa yo te cultiver ezali kodévelopper. Alléluia. Ezali le développement ntango ozwi mwana ya moke Nzambe apesi yo mwana oyebi na bongola mwana wana neti namonaka miracle oyo esalemaka na école primaire nalobaka na maternelle kobanda maternelle ti kokoma na 6e primaire mwana auti ndaku ayebi ate eloko te bayeba pese na maîtresse to moniteur mais après quelque temps mwana akomi koloba na expression moko ya kitoko mwana akomi kotanga mwana akomi même ko développer ba idée o même bino baboti bokomi pe
kondima. Alléluia. C'est le travail. Les alliés fruits, il y a travail. Les alliés fruits, il y a culture. Et puis, les alliés fruits, il y a développement. Alléluia. Donc, ceux qui ont allié mutu, on va bénir mutu, il y a développement. Et sengeli na yo, ceux qui va pêcher au musala. Va pêcher au musala moko. Il faut musala na ekende liboso. Musala to mona ebota mbuma. Musala to mona ezaki peut-être ceux qui na compagnie, ceux qui paient na entreprise ya mutu. To mona ke moto na aliko sepela, aliko zoba bénéfice. C'est ça cultiver. Alléluia. C'est-à-dire yo oyo osa musalana ozali moto oyo ozali cultiver. Alléluia. Po ozali ko sala musala no malamu. Oye wana pona ko yiba te. Mais oye pona ko sala musala. Po ete musala sanini ekende liboso. C'est ça cultiver. Et puis ta musala na ekende liboso balobi il faut ko garder yango. Ko garder musala wana, ko batela yango. Lokola ya yo moko. Bien aimé. Batela musala na lokola ya yo moko. Comment on a dit que ce que vous avez dit que ça n'est pas à moto, on va dire ah te, n'agoyi bae, non. Ce qui ont dit que ça la mosala n'est pas à moto, et Seigneur na yo ko battre la mosala wana, pour ezali mosala o uti pa inanzame nzambe na moto apesio yango. Apesa ki yango tanga apesa ki yango wali ko mona ngo elle na ti informe, ezali vide, o mona ke ah, nit mosala moko ya pa mapamba. Mais tant que vous au sérieux, au tché ba capacité non surtout au tché maël non nakati na mosala na au mona mosala et bandi ko produire mosala et komi ko kende liboso ezali mobeko oyo nzambe apesaki Adamu tangu azalaki nakati nelanga alobi na ye na mabiloko nyoso tu na pesi yo nasi na sali bilanga banzete bambuma ezaki kuna na kati apesi mibeko alobi na ye oyo okolia te oyo biloko nyoso tu na pesi yo mais oyo okosimba te oyo kosala boye te. Alors Adam azalaki wana ayebisi ye alobi na ye cultiver et puis garder. Alléluia. Donc, tant que vous avez fait qui est elanga, peut-être que vous avez pamba. Aki ko mona ke neti ka kizaka pamba. Po nzambe tanga pese elanga, apese me banyama. Banyama nyoso to baki ko ya epai na ye. Ye moto banaye ko pesa bango bakombo. Banyama nyoso to bako ye epai na ye apese bango bakombo, lion ayaki apese kombo. Banyama nyoso to baleki. Mais Adam amona ki ke ye azalai kaka aki satisfait. Alléluia. Mais Adam a abandonné qui musala na été a continué toujours ko persévérer na ko tosa maloba na nzambe na ko cultiver pe na ko garder. Alléluia. A garda ki elanga na ye kino akoma kinango na suka. Bien aimé, na poko alelo to comment le sous deuxième point na biso o ezali garder eli koloba ko veiller. Alléluia. Ko veiller ba peso loko esiki o veiller nango esiki o batela yango ebe bate eloko ba peso ebe bate esenge na yo o fructifier yango et puis ekende liboso ebota bambuma yo o batela yango malamu oyeba ko entretenir yango nde ezalaka likama po na biso bana nzambe pe po na bamboka na biso me po na bakonzi na biso awa na mboka me po na biso moko ba peuple ezalaka mwa likokoso na esaleli oyo biso tokomona même na kati na mboka na biso nde toali boye
Ce qui totalement même institution à l'État, ma campagne surtout. Totalement même bandaku, ou à l'État. Ce qui va la question onda ku à l'État, nanda ku ya particulier. Tout le monde a une différence. Alléluia. Tout le monde a toujours différence. Mais mais l'État a un mbongo et belé mais n'engeni ni ba particulier ba ke gotonga pour les l'État. Alléluia. Négligence peut suivi entretien des alakaté. Sote banda ko l'État nyo soto komaneti. Donc elinge ko yako muta okipa mpazate. Mais ceux qui ba bisio ba mbongo ekota na banda ko na ou bien ba million o ekota kuna okamo. Yo muta obongisa zate. Même ceux qui t'ozui banzela. Tokota la banzela même à ta route vers A. L'État a rebongisa très bien. A bongisi nzela a construit, c'est-à-dire à cultiver. Mais garder, c'est tout un problème. Alléluia. Garder et comme la kabiso tout un problème. On a nzela et boukani. Bakozela ti accident et ça les mapo bayo bongis. Et puis so sali otali cause ya accident ming na banzela na biso ezali négligence. Ya biso moko na l'État. Bakozela ti nzela na e buka na mabiembe bayo ka ke muta kufaki sima omona baye ko bongis. Ming pe biso pe na ba famille ming pe to za ndengwana. Alléluia. Ba famille peut aux anengwana. Donc aliko luka pire et comment pour oya ko intervenir. Nous avons appelé sur bana. Mais il faut qu'on cadre banana. Il faut éducation à banana ezala. Il faut suivi ezala. Mais biso maka mingi suivi ezala ka te. Ce qui te tongi to tiki. Au boti au sundoli. Alléluia. Neti nyoka nyoka soka boti bane atiki bango. N'est-ce pas papa Christian? Nyoka za nengwana a boti bana asunoli bango mutu namta se débrouiller. Mais est-ce que biso za bana nyoka? Alléluia. Et c'est ngana biso tous na culture. Ya ko cultiver pe ya ko garder. Biloko onzamba liko pesa biso. Ezala mwasi na yo ozali na ndako. Bien aimé, ceux qui ont bongisi te muta ko bongisela yo azali te. Yo moko fo bongisela ye, o bongisa ye. Misu neza pai na basi mususu te, bongisa mwasi na yo. Na bozuka ka muke ozali ko zwana. Wali ko sombele mafuta, wali ko sombele bilamba, wali ko lesa ye. Okomona mwasi no pe akozala, akokoma, akobriller. Alléluia. Mais cause la moto ya ba quitité moto désordre té. Donc tant wali ko salabo wali ko cultiver. Et puis ceux qui au monique moi sinon peut-être à un niveau oyo zalité yo za mutu monene. Mais ça là effort moi sinon pas comme un niveau na yo. Alléluia. PCP chansona. Ba cours d'histoire ezali. Ba cours en ligne ezali. PCP occasion na. De façon que a comme ndenge moko na yo. De façon que moi je peux azala à l'auteur ndenge yo zali. Bien aimé, ezala mingi de kokoso et pas inabiso, surtout les Africains. Tu es baka ko entretenir te. Entretien pour nabiso en tout cas ezaka ce qui te tongi to sali eloko moko ya sika to sudoli to kozela oti to mona ngo ekufa bongo nesima to ya kobongisa to komona kala ezalaki soki basali nzela babongisi nzela kitoko to komona ezalaki na bato oyo bazalaki kolandela nzela wana d'ailleurs tilelo entreprise wana ezali soki basali nzela ezalaka na bato oyo bayaka kolandela na kotala esika oyo peut-être matiti eboti zelo efandi na kati ya terrasse ebandi ko bimisa ebandi ko kota na kati ya makada mpo ebuka
bakolongola yango toaki kobenga ba cantonnier nasi biso batakala toyebi cantonnier bazaki na chaque nzela o surtout na intérieur ba cantonnier toaki komona bango même à la ville mikoleki na monaki bato moko baaki na ba polo ya ba choisible ya vert vert ba otambola tambola c'est comme ça. Donc tango osali eloko esengeli non tango nzambe apesio eloko moko esengeli na yo koyeba ko produit ko battre eloko wana eba na ko produire kosuka kaka na eloko moko te eza lokola histoire ya talanta moto oyo bapesaki moko akei kokunda yango abio no patron azaka nakanda makasi mais oyo azwaki mibale à produire à travailler epesaki lisu mibale mosusu oyo azwaki misato mpe asali à produire asisi koproduire abombi yango azali ti patron aye alakisi ye oyo mosusu. Donc en fait bato baproduisaki ntango mokonzi ayaki asepelaki na bango alleluya asepela na bango mpe abakiselaki bango eloko mosusu alobaki ete wi ya bino ya solo boyali basali ya solo bino nde bokokota na bokonzi na ngai bien aimé biloko oyo nzambe ali kotia na maboko na biso bien aimé esengeli na biso toyeba ko travailler biloko wana ko cultiver yango mpe toyeba ko garder yango toyeba ko garder. Leo na poko lelo nali koloba nzambe apesi biso etonga oyo toali kobongisa yango ekomi na forme o esengeli to garder yango esengeli to veiller na biloko ya église to veiller na yango to batela yango lolenge moko pe yo na libota na yo nzambe apesi yo mabota esengeli na yo koyeba ko veiller na bana na nzambe apesi yo esengeli na yo kotangisa bango esengeli na yo kotitika bango bakende mosika soki yo otangaki te bana batanga po bango bakozala babeki na opo na lobi. Alleluya. Toali kokenda kolemba ntango yo kolemba banana ntango yo otravaki mpo na bango opesaki bango formation ogarde bango obateli bango malamu banana lobi bakokoma bato bakokoma bakonzi bakoya kosoutenir yo kibobange na yo ekozala ya douleur te okolela te. Alleluya. Tango nzambe apesi yo mwasi esengeli na koyeba kosoigner mwasi wana malamu kobatela ye kolengela ye akoma sac no ya box te akoma moto ya litioli te mais esengeli na yo kopesa mwasi na lokumu kobimisa ye mpe na miso ya bato kopesa ye valeur nyonso to wana eli kotalisa biso ko-cultiver mpe ko-garder biso toali ba-européen te ke tokende kokosala mabala ya contrat. Non, ezali mpo na bana nzambe te ke tobalani mpo na 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans. Non, biso so tobalani c'est pour la vie. Alléluia. Nzambe apesi yo mobali il faut kobatela ye pesa ye forme oyo lingi sala mobali na yo oyo lingi okoki kozala ke yo ozala ba moyen mobali azala ba moyen te mais yo loko ozala ba moyen soutenir mobali no travailler mpo na mobali na yo mobali no akoma na niveau oyo lingi mpe bana kopesa goût. Alléluia. Do sala na ndenge oyo lingi po nzambe apesi biso pouvoir wana nzambe apesi biso pouvoir wana ntango nzambe akeli moto atienelanga na Eden apesaki pouvoir ya kodomine. Alléluia. Moto adomine
Alors pour dominer malamu et sengel na yo ko travailler, on a dit ko cultiver et puis ko eba ko garder. Po biloko nyoso tu o nzambe ali ko pesa biso, akopesa ka biloko moko tango ya pesio, okomona ngo ezala informe pe ekozala neti vide. Mais tango yo o travailler sur yango, okomona ke okopesa yango goût pe okopesa yango forme. O mokili bakomona yango. O mokili wabana pe ko lula yango. Ezali ngana onde moto okopesa yango forme. Alléluia. Nzambe ali koloba plusieurs fois na mokanda na alobi ke remplissez la terre. Alléluia. Remplissez. Bien-aimé, et Seigneur na biso tu eba ko travailler, tu eba ko garder pour na ko remplir. Mais tant que tu as dit qu'on remplir, tu ko remplir. Ezali kaka banate. Alléluia. So balobi remplir ezali kaka banate. Poko bota ezalaka, il faut que eba ko sa la planification. Alléluia. Il faut que eba ko sa la planification. Tant ali ko bota, il faut que eba bana ozali ko bota, ozana capacité ya kotombola bango lobi bakoma bato. Ezate ke obota bana po bakoma bana ya balabala. Balabala bota bana te. Balabala bota bana te. Alléluia. Le lot a dit comment à Kinshasa, il y a les enfants de la rue. Bana oyo ba service national. Bana bali bana oyo badingaka même koboma bango bali bana oya balabala. Balokota kama général wana alobi ke botindi nga bango a façonner bango, a travailler bango. Bana lelo ba comme très capital. Par exemple, tu vas assainissement à ville à Kinshasa. Ce que tu as dans les réseaux sociaux, comme on a dit, bien que mboka na biso zaka bakosala au lieu suivi ezala suivi ezaté bandeko bakoya ba bongisi ba lokoti ba curé ba terrasser ba bongisi ba chasser ba marché surtout pirate za kiona mettang maba okende na pourquoi marché ezongi pona nini moto ako garder azate. Moto ako garder azate. Tala erreur biso tout ça là même biso pe na ba famille na biso to ali ko sala erreur ya boy. To ali ko sala erreur ya boy. Oboti mais oyebi ko entretenir banate. Ozana mwasi oyebi ko entretenir mwasi na ote. Yo kaka otala kaka basa batu mususu mais ozwaka mbongo osalaka musala ozwaka mbongo ya malonga mais okomona un huissier oyo ayebi ko encadrer libota na ali ko travailler le pe o azali ko zwa ali ko banga nzambe pe ali ko tsango na au profit ya famille na ye omona ke ali ko kende liboso asombi lopango akina lopango atongi lemso mona comme nango mibale misato. Mais un directeur, oya ko sakana mbongo, ba saki ya mbongo ko ya na ndako. Omona atika ko sa eloko modi. Alléluia. Alors biso to za na exemple ya boité. Biso to za la bato oyo na moke o nzambe atie na maboko na biso te ba ko fructifier yango. Bien que mon cœur te dit que mon ango ezali vide, te dit que mon ango ezali informe, mais tu es bas ko fructifier, tu es bas ko cultiver ango. Tu es bas ko sala ke o muke to zuana ezala rentable. E bana ko bota mbuma moko mibale misatu mine. Et va peine à servir la génération future. Pour les lois ali ko leka. Mais lobi ba na biso bakoya. Bakoko na biso bakoya. Bakotuna koko na bino azalaka ministre. Asala nini? Atikela bino nini? Zéro. Alléluia. Tola nanda kisa ya boité.
tozala bato oyo na pe o nzambe ali kotia na maboko na biso, bien que ezali informe pe vide, mais biso toyeba ko travailler yango, toyeba ko travailler. Tant que tu mettre en pratique, tu travailler yango, tu cultiver yango, tu mona ke ekopesa mbano. Et là, o ezaki informe pe vide, et comme na goût na misu na bato. Église honnête ali boye, bat pa kopesa ngo goût et ali ngai na yo. Alléluia. Bat pa kopesa église en référence ali ngai na yo. Na ba contribution na biso. Na ma dimpe na ba offrande na biso to ali kotia. Bien aimé, yango ndem to ali kotunga église. Et puis, est-ce que nous sommes bien aimé, nous allons battre la biloko église. Dans la tout de suite là, na télémi na micro na emba, na komi essoufflé. Na ko lobe, est-ce que bako yokanga micro on na ki na okuna. Na bi est-ce que bako yokangai na kena pona epolé ndeko na mona kazaki ko yemba ye moko. Mais na mo eko bimate, mais na mona ba micro za sika, apparemment za sika. Mais n'habitez, et au salaté, et sans ego yokanate. Pour la nini, manque d'entretien. Alléluia. Manque d'entretien. Ta biloko ya sika. Ezanu ya sika. Neso na micro oyo. Eko mwana vimaki eza ya sika oyo. Eza sika. Mais nazaki ana duja ngo na kokite. Pour la nini, toko batela te. Nzamba pesi biso. Donc, il $10 pour nous somber yango, mais tu dis qu'il y a un méli à poussière, n'habite ni dans la tobe bisiam. Alléluia. Nous sommes au sepela na bisoté. Nous sommes au sepela na bisoté. Pour toi, il faut négliger, toi, il faut entretenir en côté. N'ayez pas banda kuna biso. Toi, il faut entretenir par on zambe apesi bisoté. Il faut tout garder, tout cultiver, tout garder. Ko garder na eli pe lisusu gain na commerce. Tant on dit que ça la commerce, ko ba ko bomba ba bénéfice. Ezalité que ko lia nyoso tout. Ko sangisa na capital na bénéfice au tiango na poche na yo. Il faut que ça répartition des choses. Oyebi que o ya entreprise o tiango à part. O ya yo ezape à part. Alléluia. Wana pona bato ba sala entrepreneuriat, bato ba na entreprise. Neti papa azana boulangerie nae. Il faut aye ba ko répartir ezali bien oyo nzambe apesier. Il faut à travailler. Alléluia. Même na bino bato bali ko sala kuna il faut bo travailler bo sungaye et kende liboso. Et bo ta ba bénéfice. Mais yepe lokola aye ba pe ko bomba ba bénéfice wana. Alléluia. Ali anyoso tuté. Biso za na dage moko pa na biso. Soki mutu bokei bokila na zamba bokei ko pepa. Et pas maman. Maman mado. So bokei ko pepa bokei ba benga o campagne. Soki ozwi mbisi, ozwi ata mbisi mibale. Moko ole, moko obumbi. Alléluia. Ndengo na kaka. Tina suka ya campagne, omona obimi pe na valise. Valise ya mbisi. Oteki osape nini? Ozwi mbongo. Mbongo na posa na ngo makambo. Alléluia. Donc ezala lolenge wana pona biso bana nzambe. Tolia kaka nyoso tuté. Na ndambo o nzambani ko pesa biso. Tali ko mona ngo eli nango informe pe vite mais biso moko to eba ko travailler yango to eba ko garder yango to eba ko pesa yango goût. Alléluia. To pesa yango coloration o biso to lingi. Bien aimé, soki olobi lelo obi ke lobi na ngai na kozala moto ezali yo décision na ozui commencer à travailler et tika kaka décision te na se ya bien na idée kaka ifandi boy banda ko travailler yango. C'est la même chose avec les musiciens.
Okoko za na talent nzambe apeso likabona ya koyemba, mais il faut qu'on travaille yango. Ceux qui au travail te ozala nul, koyemba te. Il faut qu'on travaille yango ko kene ba formation. Kozana bato ba yebi yango déjà bato ba yebi déjà musique pour ba coacher. C'est comme ça dans tout domaine. Ceux qui olingi ozala grand, il faut kangamana ba grand. Mais ceux qui yo olingi ozala grand, olingi kangamana ba petit, ba ko benda yo et puis vision no e ko bunga. Et c'est ngeno ko sangana na le grand pour ozala parmi les grands. Alléluia. To bete lo banza maboko. Bien-aimé, na ope to ali ko sala, to ebite ezali pe na part na biso bato, pe na part ya Nzambe. Na onye sotu Nzambe ali ko pesa biso. Part na yo ezali, part ya Nzambe pe ezali. Yo soki olingi peut-être kosa kobala. Kopesa ka nyo sotu na Nzambe te. Yo pe il faut osala. Alléluia. Tomoni Abraham, Nzambe abengie, mais azaki na mabota te. Mais yambo ete Abraham azomona, Abraham apambola maki na ba niveau nyoso tu. Abraham aki na bozui. Bozui na aki osala ke tango aki kobota Isaac aki suna difficulté te. To aki déjà na mbongo. Bien-aimé, biso peto zaka na vision lolengi wana. Alléluia. Yambo na ko sali kambo esengel na ko tala part ya yo ezali, ya Nzambe pe ezali. Ko pesa nyo sotu Nzambe te. Tomoni ndeko na biso en fait na jardin d'Éden. Adam Nzambe a pesé elanga. Il y avait tout à l'intérieur. Mais a pesé ba condition. Alobi oko simbate. Mais atindele banyama. Alobi na banda ko nommer banyama. Adam asala ki mosala na ye. Bien que a trouva ki part na ye na nuté. Mais alemba ki te asala ki o Nzambe atinda ki ye. Adam asala ki constat alobi banyama nazali bad boso na balika couple menga nazaka ngamoko. Adam asaki constat Nzambe amonaki, puisque notre Dieu est omniprésent, omnipotent. Alléluia. Il sonde même les cœurs. Nzambe amonaki, Nzambe aye ko sala e grâce, aye ko pesa ye Ève. Mais talandeni Ève ayaki alalisi mobali pongi ya makasi. Asali opération sans cicatrice. Abimisi mokwa. Asali mwasi. Alléluia. Tant amoni mwasi, ayekoloba voici cette fois-ci. Alléluia. C'est que asaki constat na bien avant. Liboso aki komona kaka libata na libata. Soso na soso mwasi. Ngulu na bongai na zaka ngai moko. Esala keneti mawanzamba monaki. Nzambe loko ali Nzambe na mawa, Nzambe o asondaka le cœur et les reins, aye ko pesa ye oyo ezalaki po na ye bonheur. Alléluia. Peut-être soka le baka lukango na makasi po banyamo ba akiwana. Amona ki bango metka ko lingata mokote. Baki boso na ye ko lingata mokote, metanga moni kaka mwasi mbala moko asali poème. Alléluia. Asali poème. Mais il faut savoir que tu as un poème. Tu as un poème. Tu as un mwasi. Pour amonaki azui oyo ezali ya ye être semblable. Alléluia. Pour nyamanya ko na eta. Est-ce que nyama a quoi ko place ya mutu? Jamais. Même ata auto ali ko mona lelo ba contrefaçon ndi ko salama. Jamais ba kotika ko place ya mutu. Alors Adam a acquis patience, Adam il a travaillé, Adam il a gardé. Oh Nzambe pesa qui a gardé qui yango, a perdu qui yango te. Et puis Nzambe a ko pambola ye. Bien aimé, tango
Nzambe aliko salo ba opportunité aliko afungole lola et sengel na ko profiter. Sengel ko profiter na tango wana o sala oyo za capable ya ko sala pona o gagner. Alléluia. Koka maboko te. Sala oyo za capable ya ko sala pona ko gagner. Et puis par ya Nzambe tikela ye. Tikela ye. Par ya Nzambe ko kota yango te. Tikela ye moko ko sala. Akosala na temps na ye, asalaka au temps convenable. Alléluia. Na temps convenable, asalelaki Adam, Ève. Et puis Adam akomaki na sourire. Adam asalaki poème. Alobi, voici cette fois-ci l'os de mes os, la chair de ma chair. Pour accepter la qui. Donc pour naé, balobi trouver une femme, c'est trouver le bonheur. Alléluia. Mais biso la musuto ki na ko luka bonheur na biso ailleurs. Pour Nzambe ayebi eloko ni akopesa yo po ezala bonheur po na yo. Bien aimé, na poko lelo na kosenga na yo ozala moto oyo na le faible commencement au Nzamba aliko pesona biloko nyeso tu Nzamba aliko lekisa na maboko na yo o ezali informe pe vide. Bien aimé, il faut koyeba ko cultiver yango pe ko garder yango pona ko pesa yango forme. Ezwa forme oyo lingi. Ezwa forme oyo mokili bakulula. Ezwa forme oyo tango aliko leka eliko pesa ngebu ngebu. Alléluia. Église oyo ezeka ngai na yo ne mutoko pesa yango forme mutu mususu te. Alléluia. Po ekoma une référence eli ngai na yo. Lobi ba ki ko benga yango liziba ya mai. Melelo ezali su liziba te. Ngai no to fandi ato ali kula na mateya. Tela pe ba voisin ba komi ko tonga. Ba nyoto ba esima na biso no. Batali poso to banaka aiza biso. Metango to pesi goût. Ba nyoso to ba komi ko tonga. Mo ne ba chanter komi de gauche à droite. Bien aimé, ezalo lenge moko po na mabota na biso, ezalo lenge moko po na basi na biso, na mibali na biso, na bana na biso. To travailler, to cultiver, o Nzambe atie na maboko na biso, pe to eba ko garder yango. Alléluia.